bandeko balandi ya FM télévision mbote bisika nyoso bozolanda biso tokomi na tango na biso ya émission plateau spécial mois de la femme tozali ko sala qui sa ndenge nini mwasi akokoza la malonga na société tozali ko sola na bandeko na biso sur mwasi na makambo na nyonso ezali émission moko ezali conçu pour éveiller à conscience ya mwasi alonga na distraction mwasi alonga na divertissement alonga na ba côté ba inutile o ezo rapporter lo mwa malamu te pona ye parce que na sima ya mwasi bat bazela makambo ya minene nde batalo poto ba lobaka que éduquer une femme c'est éduquer toute une nation mais quelle femme il faut mwasi wana zala na mutu tant bazolo ba mwasi bazomona mutu et pour mwasi azala na mutu il faut azala former FM télévision et sa chaîne na bino bopona eza ona pona ko informer bino pe ko former bino yango wana tozali ana bandeko na biso bako mona bango bako se présenter moko na moko pour être solo sur l'autonomisation de la jeune fille est-elle bonne ou mauvaise to solo lango à travers émission oyo na ba invité o nazo yamba déjà mama Lilinza ou mbote na yo mbote maman bandeko balandi ya FM télévision ba monio lelo na plateau na biso d'abord naza na sengwa ko yamba yo baza posa ko yeba mama Lilinza ou azanani. Merci beaucoup, merci maman Lilinza lo azali moko ya ba servant de Dieu na église la gloire de Jésus-Christ. Je suis représentant na Kinshasa awa ma église eza na Paris ngande nazokamba na Kinshasa awa eza na Angile na Vinique Mvula. Maman Lili a sa mariée, mère de 2 enfants. Merci beaucoup. Vraiment, merci maman Lili a sa mariée, mère de 2 enfants. Torolo belle éducation ya bana lelo tozolo belle sika ya l'autonomisation de la jeune fille. En tout cas, to komi na kuna te to ya Mbappé ndeko mususu azana loboko na ya mobali maman Espoir Joko. Maman Espoir Joko mbote na yo pe sengwa ko yamba on émission na biso plateau spécial mois de la femme. Merci madame Fifi Kalomboye. Bonjour. Bonjour. En tout cas mbote mingi na balandi nyonso. Oyo ba sepeli bazuli bako ya kolanda biso journal yo na FM télévision. Comme on a les madame Espoir lokola Fifi Kalomboye lobi. Nazana nous nazeparanga donc ozo vivre kande mokili kenda mais mingi kozana basi na kati ya basi ono baya vraiment basi na kati ya basi ozo vivre nde mokili ekendaka na bandimba moko pa na yo maman Espoir oza mwasi na kati ya basi lelo tozo mona jeune fille alingi susu bayoke koyoka te baloba na eti donc jeune fille oh ya tracé na mutuna oh ya tchena maile na yango wana en tant que jeune encore ozana nous elenge tozana sanza ya basi au photo conscientiser moi si pour bien venir à lobinde etonga makalelo si pour photo conscientiser basi pote totambo na nzela malam lelo jeune fille oyo katalinga zala électron libre ndé ba français ba lobaka asala makambu selon ye au mona non comportement ndé. En tout cas, madame Fifi, bonjour. Pardon, merci pour la parole. Problème n'a pas le besoin à propos de la jeune fille. Et là, il y a la jeune fille déjà envie. Na envie, na complexe. On a une jeune fille à l'élo, nous sommes à l'actualité. Nandeni na tango na biso tozonga moke na tango ba parents na biso tango bango bakolaki bazalaki na ba téléphone te bazalaki ka mingi ba mitindela na message na ba lettre ba komi ba lettre batindi mais monde lelo lokola balobi ke monde eza ko évoluer lokola évoluer donc na bana basi biso pe to évoluer mais ko évoluer na biso e komo ke na ndenga mabe ndenge ba oloba ke monde eke na vitesse ya biso bilenge basi en tout cas madame Fifi ezokende mabe soki basungi biso te na ebite lobby kuna obe lobby ozoya ekozala ndenge nini po lelo mwana mwasi jeune fille aoyeba na sute mama azoyeba na lisusu te donc koko azoyeba na te po tokomi kosangana sikoyo lokola pe bana basi yango ebele tozokota na berere à partir ba entourage à partir ya ba même ba église na koko lobango même ba église pe ezokotisa biso pe na berere mingi
c'est comme si on dirait na place ya oyo bisika batia ba veiller bisika batia ba jeune esika on est comment lokolo occasion okende ko profiter ko kenda ko sala ba biloko na bango o ba ko sala mais ki bo jeune fille kati na biso ezokende na ko bunga malembe on a bon ba maman Lili Nzalou maman za maman avant comme le mère de 2 enfants de ngolobi na biso za pe maman mokambi na église ozo kamba ngomba ya munene za déjà musala makasi oza nango ndé na otu koloba na maman espoir d'abord na ndenge na omona non qu'est-ce qui motive nini sala ka ke moi na moi si azwa likanisi ake ko futela. Bon, merci beaucoup ma Fifi. Likanisi okende ko futela. Même soit azana jeune mo âge mo non ya mukie mais alinga ke fanda ye moko asangana na baninga ba créer esika na bango moko pour que bazala alingi libertinage alingi ba pesa libertinage sala ndenge ya alingi vraiment te biso ba parents to contrôler tu vois et on mona souvent na mususu ngana comme une université na lina zwanda kunanga quelque part na kende ko vanda ou soit na mina ke vanda na on mona zo ke vanda des hommes ya ba problème ya makambe belé eza bato soit moi ba jeune fille ça ke na homme mango akena ni classe te ya comment na muta ba bienga ya bima kana bango chaque samedi chaque dimanche donc comment na bango ke de par-ci par là mais or ke ko vanda na scène makolo ya baboti to zina lokwa musala nzambe te na zina lokola parent na katanda ko vanda na se ya makolo ya baboti sala kapé mutu akola bien parce que église ko ya mais d'abord mutali boso o ya ko instruire bana na ye po bazala malamu ezali boso nanu na kati na ndako parent oyebi ko éduquer mwana na yo na ndenge sengeli tanga ko kende pe na église oza pe éducation moko pe ya malamu oyo e ko meme su na voya malamu basa suma ka malamu koleka mais ezana bana misusu alinga ko to ko ba parent ete asala makambo o motema nezo tinda sa même si parents zolo bana boye ya lingi boye te ngafuna sala boye ngafuna zongsa boye et lelo ba jeune fille ya biso lelo ba komozwa bizaleli ya ba mindele to boye ngote to boye te mais biso to za ba africain biso temps bazo boko la biso bazo laksa biso ndenge ni to kokolela azo sabso ke mwana ifaza na buto si ba parents na ye mwana ifa tambola ndenge ba parents ni bazolo batama na ba instruction ba parents na ye et mwana ifa kola malamu biso to koli na ndenge moko ya kobanga ba parents ozo banga ba parents ko to pesa ba kombo kaima ozo banga donc kanga bimi ozo lingo bima tant monika papa na bine be mama ye obima susute biso to zaki mama na biso bande ko serrer biso makasi olela ko to papa papa zaki am susu na moi azaka ne vraiment te maman vraiment zena ba rigueur makasi envers biso lo ezaki vraiment impossible pour na to sala mabi ozo banga mo ka kiso na sala mabi ba omonanga so na bina kindi bi ba oyokanga maman Fifi ne loko moko ko pesa conseil na ba jeune fille ba otambola bien te ngai na kolo bango juti na âge ya ba 23 ans nazaki kaka contrôler dans la bimate ko bimana so na bima il faut na loba et puis na obima na na pesa bango so na osala 2 heures na ko lexate soka na lekisi na sana problème na longa mo esika na za mutemeza na kimia te mais ba jeune fille alelo azana ye donc o baba ke mutu sardine mutu etikana na Maroc par rapport à wana obi ki mama zaki kanda makasi mama banda serré est-ce que ne parmi ba raison et ça l'a été que bo se plier quelque part ils appellent l'acheter à ba parenté par rapport à ba jeune fille ndezo causer pe ba bloko wana non ils l'acheter te neti nga vraiment nazo ka temps ya koloba na bana nanga na solana bango pe elle bosse à l'université ami balaza en 6e primaire donc nazo ka vraiment temps le la parent ya oloba na bango so ma beza ina oganga so ma beza ngana autoriser ma bete ma beza lina oloba nazana jeune fille mon anda ko mona grande sœur na biso azana bana mibali so na bina lobane na lobane ayebisaki lobane o essayer o mama ko lobana mwana po mona zonga na nzela te biso pe ba parents photo tozonga na tâche na biso ba parents ya ko ba ko orienter parce que commis en charge les jeunes filles comme le commis en charge tout le banon comme ya loué quelque part net moi ça c'est décidé que ko foutila d'abord eza malamu to ba mabe pour na nga vraiment lingate na ko lingata ko le moko te
obima na ndako na nga so mobala yo obala yo ke okende ofutela ndako te na permettre yango te parce que eza na balesi ale moko bezalaka na bandako ofutela omoni ake ofutela wana aza ta mosusu na mibali 4-5 akotisaka bango yo oyebaka te yo mama oza na ndako opesika nzela monaki efutela mais aza na mobali afutelake ndako aza na mobali asombelake lipapa aza na mobali asombelake lamba aza na mobali afutelake minerval et quoi asombelake syllabis malgré ozopesa bongo syllabis ofutele minerval aza na mosusu alors po esalama bongo te fo aza na ndambuko na nga moko nga mofuna landela obimisa produit fini kaka ake ndako alibala Espoir Joko, même question maman peut répondre non yebisango par rapport à kofutela ndako de façon générale ma beto malon pour la jeune fille en tout cas pour na d'accord te na kofutela eza mabe te kofutela eza mabe te mais et dépendra de l'éducation au bimi na moi par la justement eza na papa moko ayaka boyebi mokonzi moko akenda alobaki mutu kino foyeba komizwa en charge problème eza ke mosusu kutu na complété alobaki bakino bana ba 40 bazaka mpona ndaka ba nde yango na ba motivation ya kofutela c'est quoi problème eza ke kofutela eza mabe te mais jeune fille ntango ozobima chez les parents ozwi ndako na yo ofanda foyeba koke kofutela na bitini mosusu kofutela ekolisaka moto mayele ekolisi ye makanisi edévelopper na makambo mosusu peut-être azaki chez les parents azaki na comportement bien te ozomona mais ntango ake kofutela esika moko ya ye moko amimoni ke nakomi responsable oki komiédike na makambo mosusu ozomona po chez les parents bazozwa yo en charge ora ofutaka te mai ofutaka te nyonso ya ofele mokolo nini okoma responsable en tant que mwasi neti nde naza boye na mwasi soki nazokonte sérieux bino moko tokuta yango balobaka mwana yeba prix ya kwanga ntango baboti baza na vie fona yeba déjà ndenge basouffraka na vie po baparent nanga baza na bongo a condition ke namema yango na ndenge ya logique mais soki namemi yango na ndenge ya kotenga bamosusu bazoke kofutela mpona ka nde mama alobi mpona libertinage donc alingi balandela ye te ozomona aza na entourage ya mabe aza na baninga moko boye balingi minene lokola ye akoti na kati wana alingi liberté parent moko ta kokosepela lelo mwana na ye oyo aboti pendant 9 mois abokoli ye lobilobi arate éducation aza te soko omoni mwana arate éducation mosusu bino moko baparent bomitalaka bien mpe bolandelaka bana entourage nini bana na bino bazalaka na ozomona po tozomona na nzela ya ekole yo parent osali na yo nyonso osali mais est ce que na nzela ya ekole okendaka na ye baza na bandako ya baparent afutelaka te mais lobilobi osutuki aya na zemi est ce que azweli yango na ndako ya kofutela azweli yango na ndako ya baparent lobilobi omoni asali likambo ya monene soit abalukaka na camarade ya papa na ye mais avandaka epa na bino osalelaka ye nyonso kofutela eza mabe te mais yeba siko ntango oke kofutela oke na objectif nini nga nake kofutela mpona développer makanisi na mise en charge po lobi nazala mwasi babenganga femme forme nakosala ndeni nakovanda epa na yo te ti suka te 30 ans libala soki eye te fona continue ka kovanda epa na yo peut-être so nake kozwa ndako nanga na nzela kofutela po monde balobi eke na vitesse mibali mpe nde baza boye bakomi mpe kolandela donc atovandaka epa na yo na kala bino babalaka bino fozala epa baparent ti soki na 40 ans bakoba lelo wana mais biso lelo mibali ata kutani mo na balabala ofutelaka ndako na yo soki boza mpe moral aye epa na bino akopesa bino masanga mais kofutela eza mabe te mais mwana éducation de base voilà yeba nini ozosala ntango oke kofutela oke kosala nini mpona nga kofutela eza mabe te justement kofutela eza mabe te ndenge oti koloba donc toloba que toutes les filles oyo bazokende kofutela wana nyonso tu bazala na badérapage te so tobandi kosala totambola tokozwa mpe baoyo ya malamu mpe babotambuma ya malamu wana ndenge olobi eza bongo baloba esika nyonso mabe na malamu ezalaka ozomona donc totala kote ya bien totali kote ya malamu nalobi yango bien eza na bamosusu ake kofutela
po asala oyo mutema nezotinda ye asala akota na mabe ozomona akota na mabe lokola aza na entourage ya mabe alingi makambo ya minene yango nde biloko ozomona ke bafille bisimba vitesse bafille babwakama yango nde nalobaka ntango bobwakamaka mokoloko koya siko na prince mutuka etuti okosuka wapi ozomona aza deja na banzela donc mwana soki azoke kofutela landela ye tuna ye mama lelo ozwi décision oke kofutela mpona nini mpe ntango ozoke kofutela wana ozoke kofutela mpona nini likambo na yo eza nini objectif na yo na nzela kofutela eza d'abord olingo lomwa mpona nini ozomona akopuse baraison na ye oyo epuse eke akende kofutela mutu mosusu akenda kofutela aganye mpe vie azwi libala ya malonga asali mpe makambo ya minene akomi mpe mwasi parmi basi na kati ya mokilo mais eza na bamosusu ake kofutela na nzela moko ya mabe na ndenge ya mabe aeshue mpe mais tous les deux côtés kofutela na mutu oyo abimi na objectif ya bien mpo azwa mayele akola eza nango mabe te mais mabe nde na mutu oyo ofite na nsima nango vraiment mama Lili mama Espoir alobi mwana bebaka te po ake ofutela ndako. Donc il faut avoir déjà l'éducation de base il y a bien. Parmi les raisons à évoquer à moi c'est que pour foutre là à ici alingi akolisa makanisina c'est-à-dire dengue bible lo barakité hein akolisa makanisina oza mosai na nzambe de lo moi c'est akoli alobi maman na sisi classe na lina que au foutre la réponse non non mkusi ezandeni nga réponse ndena na bika non NON pona non nga na banda ko milukela na zepa na biso na bandi komi lokela ni bateka galette ni bateka mikate ni bateka mapa azo comprendre mais na otanga classe nazo mi lokela déjà parents bazaki na momo nazo mi lokela mo bibi mo bla mikem kiza kabana mikela keso baba sa bazong sibu donc c'est comme ça na bandi ko mi lokela nazo tambula na ngape na ndenge makambizo senga gina tambula wangu na yebi na nzambe te mais na otambula bien. Et tant que appuyé que c'est l'éducation de base, c'est-à-dire l'éducation de base, ils allaient bien. Mais pour ma jeune fille à l'élo, moi je ne peux pas permettre ça. Parce que na yé jeune fille à l'élo ni bazokende. Et na yé bi évolution na bango nini. Et jeune fille azo luka azwa eloko moko oyo. Eloko moko ils apprécié. Donc faut qu'on sala mais luka baninga basaki benga pe sala siko so na zanda ko mama otchaba na zaki na ba camarades ngai ba camarades na presque bazaka na mibali menga na zana mobali te mais na vanda na ba to sola na ba mais na zana mobali te bazulu yo vona yo baninga na kwa mbali ngabi bon isa ndenge muta zo tambola mutu na mtana conscience à vie na ye ngai vraiment makamba mibali na zaka na ngo shoté Zoluka parce que maman ton maman koufi parce que je suis cadette maman l'air a koufi a tikinga na zaki moutier na koli na ndengi grande sœur na koli singa alors na kola ki na ma yele moko bueno na zana maman na mti c'est ça pourquoi na zana maman te faut na s'organiser faut na zala bien pour que le pena pesa grande sœur na moto pasité grande sœur na pe le bien lelaté azala malam et c'est comme ça c'est pour cela nga éducation ba pesanga le lingue va même là on peut la n'ingana même papa na nanga eza na ndinga mabete et na ndinga eza ndenge na yo te eza vie mais ce eza mabete ko futela to pekisité ba jeune fille ba futela mais pour nanga non permettre te justement maman Lili zape bokambi na ingomba na toza na makambo existe mais quand même bokamba rapé ba jeune fille maman Espoir a relevé pe lo moko boye que bana basi musuba na katanda kume magui trop parce que parmi ba magui wana ngana obakisa et ça on m'appelle ming na mangomba non moi c'est na répétition na ke nini journée des jeunes et ce qui nini et nini bébé se multiplier en fin de compte alors obima na zemi de foyer banape kolona ngoti ozomona lelo to na ba fille mère rebelle azaka msusu moi soko sepela na ye mais lelo comme na charge na maboko ye moko akoko somba lipate nini te msusu nzelaka ya église na bandoria e botelelo kwa ndengwana par rapport ya éducation wana na mangomba ote ya ndenge nini l'autonomisation na ko ba basi o babata maka azo vivre na ndenge na ye moko mais abatamika na uzala na mutaka ndaku na ya kalingomba. Merci maman Fifi.
nauta ndaku yaka na église oui bato mosusu ozoya na église aye vraiment pour osambela te bible ezoyebisa biso cherchez d'abord le royaume des cieux et tout donnera par-dessus eza na bato mosusu aye osambela ayeka po ya koluka intérêt na ye moko quelconque et beaucoup bajeune fille oyo bazokende na l'église mpona libala et mpona bavoyage pour aller bas pour voyager à prophète on a prophétisé et puis on a voyagé le bien on a parlé en tout cas ça vrai prophète il faut OK sambela te pas le kabo konji na nzambe parce que so luki bo konji na nzambe o ekoya na sime pesa me lokola matabisi et ba jeune fille bazo ya tena ba jeune garçon était pour na luka nzambe aye na yeta mususu mona komi wana azakana makangu ne ba vivre na église peut-être yo moko biso bakambi to mona makambu vraiment mona makambu azada na muntu na ya vivre kana une église yo yebaka te e bomba mape babe kapeli solo te omona poso memepe mususu bokepe ngomba o memepe bo parce na kati pa zape mwensu modératrice na jeunesse azaboye charger école aba charger école mais atambola mabe ezaka ateka église mute commissaire bongo te aye na ende oluka nzambe te parce que tant moto aye koluka nzambe aye na makambo na Bible bi venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés je vous donnerai du repos donc tant oye na mikumba na biso ça nzambe nzambe apesa biso repos et tant on a sa jeune fille na kota na makambo nzambe na za qui trop jeune j'étais à l'âge de 17 ans on nzamba zwanga na bando salam nzambe na solo matambola na nzambe wana eza te na ke répétition na ke chorale soki na lobi na ke répétition so na lobi na ke intercession donc en dehors na ngona zakana na ne lo musute c'est ça que na tambola ki na nzambe wana et résultat na ngopé nzambe pa pesenga et mona ina miso bato vraiment sikoyo ezapé na ba pratique mususu neti bino en tant que encadreur maman mosene nzambe par rapport à ba biloko wana yaka ba jeune fille mo ba azuizemi maman mabe ça dit hors l'église bato ba ba ki tom to ya l'église ce qui muto na penza so moni comme to côté ba benga eka déjà sœur frère mais ba maman ndenge wana ekomela bino bo gérer ngondeni na kati ya église to lobite ke bakne surtout bazoya ka baza ba centre il y a aussi ya ba colute ba envoyer diable ayene ka uniquement une mission na église alors so zana oyebi ozana nzambe te et puis ozana mission mona te mona kama kama se zobeba na église ba jeune fille bazobeba ba jeune fille bazosala bazongisa donc zana mopaya moko akoti wana étranger moko aye au sa musala na kati église alors quant à vous ou quant à nous les bakambi na kati église ne to koyeba ndeni to ko orienter makambo ngai ton na intercession na bana na 6 intercession no yeba na zana ba numéro autant on zopoma na obenga na yeba so akomi ndako vraiment pourquoi mabongo c'est que eza par rapport à résultat par rapport à kambo onga na kutana na mona kati enseignement bakambi nanga bazala ki bongo tant bazo kambanga azo ke tika ngati na ndako eh oui tant ba tika na ndako ba yebisa déjà que to tiki déjà lili c'est quoi ba difficulté ni beaucoup dans l'encadrement à jeune fille ba difficulté zali la difficulté zali tout passer ça na ba jeune fille mususu ça difficile kwa yoka et mususu esenga intervention divine. Il faut beaucoup prier pour la jeune fille, beaucoup prier pour la jeune garçon. C'est ça la jeune fille, la jeune garçon. Vous avez bon de la pour la on se dit que mon ami je simba tu as vraiment inspiré et que ma camba ya spirituel mais faut que non mon lim vraiment ngamo na kokota prière na zukomba mon on commence à prier pour au moins on a ba temps moko bo mon na changer complètement. OK, ça c'est de façon spirituelle pas maman Lily. Espoir na zone pas non et ça la yonde parce que ça jeune responsable jeune fille mais responsable et ça la yonde ni quand les gens va généraliser un cas parce que yo tu ko relever le éducation de base donc au foot là ils a les problèmes te pendant tant va généraliser un cas ba si surtout foot là ba bandumba et ça la yonde pour moi et ça la ni chaud ni froid parce que na kata el kambona na ça exact et au soir mandé mais pour concerner car monto ya niyebi ndenga tamsara vina wana ndeko swai na yebi ke mokili elobaka omoni mokili
mokili esalema mokili kaka oyo okoki koboma yo mokili ekokobongisa yo maloba bato ebele décourageaka mais soki omiyebi eloko ozosala te okolemba soki oza esprit forte te okokweya osala eloko okoatteindre objectif na yo te moto akokoloba na ye bana basi nyonso bafutelaka bandumba boye na boye mais toomona mpe bana basi baa na bandako na bango bandumba bamama baa na bandako ya mabala bandumba sikoyo yebisa ngai wana tokobenga bango banani mutu donc problème eza kaka ke mutu na vie fos ozalaka na conscience osalaka likambo ozoyeba na conscience na yo ereprochaka yo oyebaka ke likambo na osala eza ya bien to eza ya mabe ozomona soki ozosala likambo oyebi eloko ozosala te wana ntuka luka basali na nzambe baoriente yo batya yo maboko te maboko kutu te baimposition de mai wana nde ebakisa milimo mabe na bajeune fille antuka eloko wana nga natelemelaka mwana mwasi futela ndako meyeba ntina ozofutela justement conscience esala ata babengi oza ndumba bakaniselo mabeme bakuta na mabe te eloko mosusu ezoboma biso bajeune fille ezani parce que toza na esprit ya créativité te tolingi komise en charge te na ndeni donc tolingi kocréer ata mwa eloko moko boye te okozala lokola mwa business mwa eloko na créer mwa entreprise na nga donc lelo mwana mwasi po azwa ata makala teka na coin nosimba te na ndeni ka nde atyema nzaka na milai lokola sirene sirene azalaka na mai me akoma na mokili ozomona jeune fille mpo ateka ata mwa nguba ne na coin omoni lelo soki mibali bakomi kosakana na biso parce que eloko wana quelque part biso nde moto topesi bango nzela omoni nde eza boye bitumba eza lelo ebandaki depuis fo ezala le 3 bato baobunda deya basi na mibali basi baobundisa deya mibali mpo na maputa to lokola ayoki kaka nkombo ya le 8 mars wana alingi alata ne droit de la femme donc alingi alata kaka liputa me aoyeba ntina ya liputa te ozolata liputa na nzoto bongo kati na yo osalini ozomona mwana mwasi problème eza tozofutela ndako mizwa kaka en charge créer moi entreprise no ya moke créer moi business no ya moke mosala ya buzoba na mokili oyo eza te ya soni eza te soni eza te isifi nga natanga 100 francs na nga na facilité ya kofuta ndako na nga ya komela mwa moko na nga na coin ya kosala nini ya koza responsable eloko nalingi nasala na facilité ya kosomba mwa mafuta na nga nazala bien wana ta mobali même akofuta ata ndako moyo moko ozomona courant na mai ozomona ntango mwasi ozoke kofutela ndako oyebi ndenge batyaka ata lipa na coin te oyebi nde bacréaka eloko te oke kofutela ndako na bitimi nde problème oke kofuta ngo te kaka nini ntango oke kofutela ndako odefisaka eloko te osalaka eloko te ale okoti na loyenge oke kofutela omona mpe mosusu mpe boye moto yango azwi en charge afutele ndako ake kuna afutele ka mwa moko babebani ya mibale kuna esili akomofandela garanti lobi retour chez les parents ozomona te kosala eloko te mais so créer déjà mo eloko no moko boye nayebi deke mbongo na nga obanda lelo le premier tina koma le 29 akokisi da mbongo ya bato mobali osakana no te mpe bakobengo ndumba te bakobengo ndumba te mpo ntango ozoloba na nga ke mwa mwasi afutelaka ndumba mokutinga na kwe na mwa makala na nga nadefisa mwa babiloko na nga nakanga mwa ba obenga nga ndumba nde c'est ça ozomona naza mwa mwasi moko nayebi ka ndongo ozoloba boye elle ne faisait rien mais abaki mpa na bango mama bango azaka makelele mingi raison na ye ya kobima yango wana azwi ake ofutela ndako mais enfin akomaki bakomi na mobali ndako moko ozo comprendre mingi eshitaka ndenge wana pourquoi omoni madame monda lelo bamere nde baza boye bazalaki na facilité ya mabale nde baza wana bazoka mabala na facilité mwana intel ntango bapointe libala esalemi biso eza ndenge moko te lelo misi makasi ndoki te ozomona nga nake futela ndako na nga nakutani na mobali omoni lelo mobali eloko ya liboso ezaka nano mbongo eyaka nsima bolingo
fona no bino mibale boyokana na mbotutani soki totutani makile eyokani namoni ke moto oyo aguna nga ozomona moto oyo aza guna nga mpona ke milai te natikela moto mosusu aya kokɔta wana te mpo monde ezoke na vitesse na bloke nano ozomona nakangi nano bwe na nga navandisi ye nano wana azala nano awa vanda nano awa mpona boye nakende gauche droite bomona nga tomonaki na intel tozongaki na boye toke boye ye na baba na ville oye wana bibina bina tina ba na place nasalaka nyonso wana okalifie nga ndumba namoni ke oyo penza oyo gulanga place na nga yango na récupérer plan na nga na bloqué yango na vandisi yango ya mabe te na avec le temps tango tovandi wana il suffit tozala même moral tokokangisa moke bongo mabala oyo bambongo batindelaka bino baparent na poto eye ntango bakenda kuna mariage basala yango mokono base retrouva déjà ndako moko baza deya ndako moko lobilobi bakangisi babiloko na bino basaini batindeli bino mais nalobi te ke nazo encourage na likambo yango ke bato bakoma kosala yango si vraiment oza convaincu ke moto oyo na ye tokomarche nde na kosala yango mpona tika tante moto mosusu aya kozwa ye po mwana moto ya mbongo moko akoya akutani na ye wana ngako mwana pauvre sikoyo mwana moto ya mbongo atie mbongo ne anje mpo mabala lelo ekomi mpe basi bakomi kofinanse mibali wana sikoyo na kobenga yango libala te toyaka ndenge moko ozomona wana eza neti ozwi mario je na ndako mais sikoyo nga nazwi mibali nanga tosangisa mayele papa omoni eza boye tokangisi babiloko na biso bapara bozwa yango na place nakendaka nabina koto nakende koto lelo tokokutana te wima sokongi taliputa olobi nini o nasi nalataki na ozela mutu pasi na mibale yango ya lelo mutu pasi Espoir, merci beaucoup maman. Espoir a relevé le mot et tout motema. Yo koto ozaki catégorie ko bimo na soko obo foot asengi ko foot là et pas non eza NON veut dire non. Siko yo le bien le mususu que il faut moi siper autonomisation na ye pour rassurant on faut y mo pas à la quand même esprit à créativité à ba ko sala lo moko boye au-delà ya kotanga bana no ya basipe o initier bon na ba ko lukambongo na ba sens mususu pour que ba retomber te na ezate yango na sali boy. Merci beaucoup maman Fifi ngai ma salle esthétique une salle d'hôtellerie. OK. Nazaki na restaurant na lycée Sainte-Thérèse na kati parce que l'hôtellerie c'est na kati. Donc elles sont capables. Ce que les nazate pour le moment na kata ko lamba na restaurant pour na moto. Na zozongela. Mais elle va accompagner ka opé. Ndi bango babaki mama zongela mo. Biso to bana osala na yo ensemble. C'est comme ça. Et na yebisa bana ngandi bateka ngoma. Ndi bateka galette. Ils ont une machine à galette. Ils ont sauté sur la marche. Pourquoi? Parce que bah na loba baye bio vendre la machine à galette. Là mon os s'occupe de ton restaurant. Pour bana ba comment la raison na kotsa qui ba demande misale ezate na sala qui bo ezate. Demande des okota. Chaque jour demande des okota. Misale ezate. Mais ça misala on ba bisi sur na maboko. Justement ko produire. Ça misala bisi sur na maboko. Tant maman met soit la créativité, oui. Moi, il faut créer. Puis, on a une esthétique, on a une hôtellerie, il faut créer. Et ça, la recette, il faut créer. Après, on va créer recette. Il y a un mot on conseille. Pili. Et ça, créativité. Et ça, la coiffure, on sous créer. Madame a passé une coiffure moko boye na bifona lamba osona bimisa ebima ya yo tama bimisa o ye moko mtapesa ibino aluli yango bosani ba moko ya pesa ki yango mais yo bimisa on a forme na yo modèle na ce que bino kwa yo moko ndem to créer mais ok ya pesa ka bino idée yo ye ka osali oui na vie faut créativité zala moi si fait ba ko créer
Mingai vraiment ekufutela ndako ndete. Wana penda sete. Voilà sete. Maman ni kuna oningana te atake yemo ko mwana no moi seul obite maman na sali galette na teki maleo e convaincre mais na boyi nanga komi na njili na lina bima la fana nanga na matete limité par exemple a changer ka commune yango fona ki ofute la raison na quand même valable yo mo moni qu'elle produit c'est un mbongo na ye a fute la na ka po baye na ye peut-être njili tout vanda na ye réalité belé maman tout vanda kaka na ye réalité belé parce que dans ma caméra sous dans ma zone bonne on a bouche tant aucun endroit tu ratango justement tant ma sera biso abaku kabi abi je resterai à mon poste donc babito tika na poste na poste peut-être tant nous autres ba ki na tika la na bango wana ezana ba makambo sous nzamba loba esenga ka ifona za esika mona bana vraiment parce que tant bazo bima mabimisa foi oyo les razo kende mutazo baki mono teke bon on vraiment pour la obi que éducation peut finir ça tu es mal éduqué ba polisa ma bé nga ba finga na nti soko ko ki finga mwana so ba fingi mwana ba fingi yo directement ngai et on entend le bana bana nga bité ko sala boité sala be donc ça be kende eza parmi ba biloko banga ka ba finga o lobi beti mwana na 11 ans azaka uti classe aye ozaka na basi kaka vraiment ezalaka yie ka imo kwazo luka lamba maman je prépare ça maman montre-moi comment on grille les Thompson et c'est comme ça vraiment comment on grille les poissons comment on grille les cuisses donc zola qui c'est azana 11 ans mais soki a lambi moi biloko ngote ya mki bozo sentir que moi no ça va déjà elle promet vraiment par rapport à il y a des jeunes filles au footé d'accord chance ni y a balle au pesi bon na pesi bango chance bon au footé au pesi ça ba on pour na mona ba bala rabé beaucoup plus ces alaki ba tambola na nzambe souci na les alabons pour que ba échouer pour ba échouer ndenge maman histoire à lobby na potolia ba sanganaka ba kei ba tanisi mbongo ba timbongo libala ça c'est pas pour nous les chrétiens. Non, parce que mon espoir a relevé pourquoi. Et à relever na soka kei poto. Ya mobali pa kei ba ke ko kuta na kuna. Oui. Ba mo ba benga kuna ba mboka mbana na bana. Mboka bana na bana. C'est-à-dire ba vous êtes déjà ensemble. Na petite sœur moko za na poto. Yé alobaka na ceux qui m'ont na ke classe à lobby ou en France. Soit yé na ndako lobby ici c'est Congo. Pourquoi? Faut que tu résala. Parce que biso toza ba africain à côté ça comme moi na ye bana na ye esprit kaka africain donc ayeb sa bango ke biso toza ba africain kuna ba yeb sa bino makamuso mais ah waso to yenga na zo éduquer bino selon des ba parents ba éduquer ngai et puis bana na ye ba tambola ka eza na maman pasteur moko aza na France pe kaka na yebi bana na moko aza mais te ba na fait la sikoba ba bali moko za ki docteur moko za ki avocate basi kaka ba 6 ba classe na bango mais ils avaient na poto 18 ans na phase wanda côté bana na ba vana ndaka maman ba so poser question alors dit na bima po nini nga na bima ka suka on ba bali ngana kina ndako na poto ils ont accès à na poto na poto na Congo na otama na poto ils ont ba yeba poto accès à ba keite ba poto na poto mais éducation maman ba ngo pesi ba ngo na kata ndako ya biso africain ya Congo et celle qui va dans ba kola bien mais le na ba ki bana na ba bali mais le système on a payé enfant da moi ba isolé ko fouter là na bi que ça ba système on ba tu ba tricher kuna bazongo mingi na bazongo euti le mami kuna euti mingi kuna parce que ça peut nous nga bimi awa lobi na ke va na mboka musakei na mboka na kei utina ke pande kuno la koma kuna o kamo ba fingi bo ba yokanite on a bien te kwa nini ba camarade entourage ba camarade beso abi kuna bazo maltraiter yo il faut bimozo ndaka fouter là tu vois on n'a pas bimé que j'en dois foutre vraiment toujours qu'il est déjà na souka toza ya mois ya mars maman les a cause à la paix le ba souka parce que comme il a souka toza ya mois de la femme mois de mars non et inspira ka on sanza ya basi d'abord ils ont nous sanza na na botama vraiment ya biso alinga kango mingi parce que ça sanza na botama ça sanza te que
oh le quoi mois de mars faut que ça la buzoba c'est tout que lobby le 8 journée de la femme masanga faut na bima na sala n'importe quoi non quand basé sur mois de la femme ça écoute ça biso fungo la biso mémoire moko boy quand bazoba moi si faut tout monde appelle basi ba comme ingénieur hein basi ba comme ingénieur basi maman cameraman azali ça méditondo moi si donc mois de mars na biso et c'est là pour révolter biso basi na musala ya malamu ou pesa biso le meilleur et non que pesa biso buzoba vraiment na vraiment na zwa kango za moko za na mimakango vraiment makasi na motema nanga c'est pour cela na linga mingi côté yango côté na ba moi wana isala bien vraiment par rapport à ce sujet na biso lelo kozanga pe ya ba parents mususu pe permettre bango batika bana bango ba ke ko futela un dernier mot par rapport à ce sujet lelo en tout cas pour na ba parents o ba permettre bana pour la kozanga et ezako salanga bien te kozanga ezani tamba na oli lipa on est 100 francs ko kabula pe na bana ngati so na lambi koko moko loso ko kabula na bana na ngai ozanga para ko mo na mwana fa ke so mbali po ya olesa non ata na zangi 100 francs mais so na zana nzambi 100 francs wana na ozona facilité vraiment et na oli on est sengo nyoso to so le lomo na azuli pamboli ya malamu bible bisi so bana bazali pamboli ko te pa na nzambi et li pamboli fo bana bazana ba o encadrer bango bien o pe bango éducation malamu po bazali pamboli mais ceux qui encadrer bango bien te en tout cas ils ont mabe pour na yo le bana mi ba ko ba kuluna pourquoi justement ba accident belé liwa marambo belé à cause de ça parce que parents de samon na kende ko ngai ble ko na le ba donc ba parents ba l'acheter ba continuer c'est la songo on sala ka nombo na yo mo za kakao oza na moi 10 francs na ngai azana posa nango oya mon maman elle a besoin 100 francs maman elle a besoin 500 mais azo sala donc yo moi na pas bima facile ça pe na libala rande mteka bola bi kabula ngana ya espoir je connais ba mikila poto par-ci par-là pour foutre les jeunes filles ils ont un problème qui pourquoi ça pose problème à Panabisson na Congo par exemple il y a un dinga pe na mituna pourquoi il a télé na bango to landa bango mais pour foutre les poser un problème ba makambo ele kala kuna mingi to koma ko copier bande on so pe ba uta ndenge uta ko ba koma kuna mutu to fanda na ndenge na ye wana problème te bo fika ke to zo bala bo vanda kuna ndenge to yebite voilà mais ya awa soka ba meko sala ngo bongo ko mi problème omoni ba para ba pesa ba na chance problème to lo besoin de éducation de base justement soki maman papa o éduka mwana no bien ata bini libanda ya ndako na yo ozala toujours na confiance na ye yaka neti otindeke kende na poto ke kotanga tata te mama te ndeko te bana na bana ozomona eloko wana nga na obeta sete baparent bopesa bana chance soki akomi na age ya kobima et surtout ke aza na likambo azosala mais soki aza na eloko asalaka te o permettre ye abima te pour se comporter mabe soki azalaka moto ya batelefone otinda yake kofutela te mais soki azalaka na mwa cope na ye asalaka amonika mikoki permettre ye pesa ye chance akende amise en charge lobi ekozala avantage na yo. C'est le mois de la femme, tout le monde le latili puta. Qu'est-ce que ça représente pour nous? Pour nous, la latili puta c'est pour le mois de la femme parce que mois de la femme oyo basi ebele to komo mema on a ndenge to memela ngo. Moi c'est ezali puta te. Na yebi ke lobby ba bare ko tonda. Ba flamingo ko zala plein. Mais boye bake wana nde mois de la femme te. Mois de la femme au balobaki to senga ki bisope to senga ki parité. Donc moi si eba ko mise en charge. Moi les 8 wana ezaka tamoko moto vandi peut-être ezata ya réflexion. Au sali bilan, on lobi ba le 8 mars nyonso na feta. Donc on est na sina so. Tout à partir lobi le 8 mars nazo créer moi job na nga moko bo na sala kata moi eloko na nga moko.
donc chaque ba contenga parmi basi oyo ba se résultat ka ba kokaka nini azala mwasi misala eza ebele ya kosala yaya eza teke ka fotanga nde okokoma mwasi na société jamais ato tangi te mais oza mayele oza mayele kofia lobaya oza na ba mususu ayebi na ye koloba te nazaka makasi na calcule siko atangela wapi mwasi créer eloko mwana mwasi sala eloko na yo na point teka ata lipa na point na se ya moyo wana nde nzamba kotindela o Moïse na yo oya koya kobikisa yo na place okendaka bitambola tambola ozosala eloko te le 8 mars ezali puta te mais le 8 mars eza kokolisa esprit. Ok, merci beaucoup. Le 8 mars, c'est Ali Pouta, Teza Okolisa Moutou. Le 8 mars, Ezate Keba distraction, Babar et consort, journée de la femme ou encore le mois de la femme. Ezali Pona Kokolisa Maye, le Kosalisa Moutou. Tozala qui est là, maman Lilinzalou, maman Lilinzalou, Pona ye moi na ya moi si. Tant que non balité okobimate bokozalaka wana en tout cas aux parents oyo kozanga na bango eza raison ya kotika bana na bango bakende kobima kosala n'importe quoi ça maman Lili n'autorise pas côté ya maman espoir à lobby ko futela eza mabete mais soko lingo futela eba oké kosala nini osala kanini créativité ni sala déjà na mboko créer ni sala kanini comme activité ou ko permettre yo au foot et l'andako pour que au dépendre la mututé et comme até au changer sens donc au kimi éducation ndako pour OK ne ko se comporter ndenge musuna balabala ezala ki wana maman Lili na maman espoir ndeto kabola ki na bango to solo la ki na bango na kati ya émission na biso plateau spécial mois de la femme. C'est avec plaisir de nazala ki wana pour nous présenter bino yango bande ko balandi ya FM télévision. Merci na ndenge bolandi biso bili.